Bolingo. Molimo ya kolandela ba vie ya bato. Molimo ya kolandela ba vie ya bato botika. Landela vie na yo. Kalikile vie na yo, tala vie na yo. Eh, boza molimo ya kolandelaka ba vie ya bato. Molimo ya kotalelaka ba vie ya bato. Kokanisaka ba vie ya bato. Mpo na nini? Luka yo oyeba yo moko vie na yo moko. Vie na yo moko nanu ndeko na ngai kaka asalaki nini yo alobaki nini yo aza wapi yo ake wapi yo ndenge nini ye ndenge nini mpo na nini ndeko na ngai landela vie na yo moko tala nanu vie na yo moko nanu bamakambo oza nango baproblème oza nango babiloko to oza nango etondi yo na motu tika nanu bamakanisi ya mabe na baninga na yo Parce que yo liesaka bango te. Tika mutu asala delire na ye, tika mutu azala l'aise na kimia, meme na Facebook na ye azosala ba delire na ye. Tika ye. Kotonga no ye te po yo okoko koliesa ye te. Yo pe te mutu osombelaka ye crédit. Mingi bakoma eh basi balela Facebook, basa mabala kaka toujours koleka, basa mabala toujours koleka. Yo mwasi na yo boboyanani, boboyelani. Oboyaka mwasi no pona nini? Boboyelani. Eh, oh, basi balingi babala basi mabala kaka koleka bandikaki bongo yo yo mwasi moto ozoba basi mabala balingi koleka bandikaki yo mobali abotisa botisa atika yo atikelaka yo nini bino bozalaki bato bandikaki te botika molimo ya kolandela bavi ya bato botika bato bazala lese basepela balia bamela basala badelire na bango na bafacebook bazala kimia mpo nzambe azobatela bango basepela botika molimo ya kodecourage ya kolandelaka bavi ya bato mpo bino bokoka te boluka nanu ba vie na bino moko ezala bien bino moko bozala kimia na ndenge na bino botika parce que eza na mingi baza na ba facebook moto azosala ba delire na ye ye azoya kaka mpo abanda olandelaka atalaka asali nini azosala nini akosekaka sekaka moninga ozosekele nini ye azolakisa otala azokumba ye azolakisa azolamba ye azolakisa azobina parce que nzambe azobatele aza en forme mpe makambo ne eza kitoko yo sikoyo ofanda wana ozwi kitambala otie na motu neti moto akufeli osalaka eloko te kaka koya kodengelaka kokengelaka kokengelaka ba surveillance kokengelaka via bato aye akendaki azongi azosala alali mpo na nini molimo oyo bandeko luka vi na yo moko bongisa vi na yo bongisa vi na yo tika koladelaka bavi ya bato abota abota te kipe yo te abala abala te kipe yo te alia alala alala nzala alia ekipe yo te tika vi na ye kimia ye kalikile buli nanu ya vi na yo tala nanu vi na yo moko kolinga kaka te obulaka aliaki asalaki nini moto wana kutu eh, alela facebook ye ye mwasi mumba facebook ye mwasi mumba facebook vomie kutu nakɔta facebook bami na ngai bakomante ngai naseki nabimi nalambi na ye lisu facebook ke nazala na camarade mpo bacamarade bazodetruire bato bami bazodetruire bato tozofanda na bacamarade mitema toyebani te bahypocrite bahypocrisie tovandi na bango kaka tika tovanda na bango lobi akolakisa mama na face Vaut mieux kutu camarade na nga ekoma nango Facebook na nga. Camarade na nga Facebook na nga na se connecter na moni ba camarade na nga ba commenter nga na seki eh, na sali délire na nga direct eh, eh, mo ba délire na nga ndenge ezalaka kaka. Na sali mo ba délire esali nga mwa kitoko na bimi na lambi na lie ke nazala na camarade ke nalobaka nga na bacamarade tosololaka eh, nyonso batelefone lobi akodetruire lobi akobwatisa ninga camarade na nga eza kaka facebook na nzambe Kamaradi na nga bana na nga oyo nga naboti bakamaradi na nga bana na nga naboti bakamaradi na ngai nzambe ya likolo yesu na nga kamaradi na ngai ya suka facebook oyo po facebook ezolongola bato susi mingi baza baproblème mingi baza bakushima mingi baza na soki akoti facebook atali mwa badelire na ye asali mwa delire na ye omona mwa azongi motu bambi na ye bakomante bafoto na ye esali ye bi aseki quand même aseki ase sentir ke aza vraiment na, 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 na amour ya bato wana amour ne Mais soki oza na bato na milieu bakolinga yo te bakamarade bakolinga yo te bakoyede yo te bakotiko na pasi bakoyeba te oliaki oliaki te bakoyede na bango yo te vomi kuta okota na facebook ozwa barelation barelation yango nde lobi na yo komona kozala bien botika molimo kolandela bavi ya bato tika yango topameli landela vie na yo moko yo moko nano okoki toye bakamaradi moko boye bahypocrite ya bahypocrisie moko boye ovandi na motu oyebake e eh, ovre motu oyo ami nango ndeko na ngai nzoka azolia osese azotongatonga yo ngai nasungaka ye te ngai naliesaka ye te eh, ye kutu ye eloko nini ye aza na eloko te ye sa mokanda ye kutu asala nini akutana ye ye kotongaka tonga bato sese kofingaka fingaka bato sese yebake nzambe azotombola bato wana oyo bino bozotonga sese parce que nzambe azoyoka bino bato wana bazoyoka na bango bino te nzambe nde moto azoyoka bino komona kotombola bato wana bino nde bokokitaka omoni bozokita te bokokitaka kaka ozomona okeboye problème okeboye ozokomprendre te mbongo na maboko ewumelaka te kosilasila badepense molimo ya depense omona bafartie komoyela yo yo moko ozoi motu parce que motema mabe na koyina na kotonga to changer totika molimo kolandela bato mutu mutu aza na delire na ye mutu mutu aza na vie na ye soki mutu azosala delire na ye na kati na facebook wana azokumba cheche atie mo miziki na ye ndenge ezala eza delire na ye. Ami na ye Facebook na bana na mwasi na ye. Yo sikoyo oza kolandela vie na ye mpo stresse yo, opese nini? Yo oza eloko opesa ye? Yo oencourage mpe te, okofélicité te. Sikoyo molimo no oyaka kolandela landela, kolandelaka vie ya bato, oliesaka motu te, okabelaka mpe motu te, ozwaka charge ya motu te, olandeleleni? Tika molimo wana, tika molimo wana, parce que Nzambe akokitisa yo, akosilisa yo nyonso oza mpo kokende liboso te. Linga baninga na yo na délire na bango na oyo bazosala, linga bango bongo, ekozala bien mingi. Nalobeli bato balandela bavie ya bato, botika.